Fachi, tu nous as trahis. Fachi opesi pouvoir na ba Rwandais basaka na biso. Les Nyamulenge ne sont pas des Congolais. Ceux qui Mobutu apesa bango nationalité étaient au pouvoir. Ozomona ndenge bazoluka babotola mboka na biso. Tu peux y tout changer. Quel pouvoir que tu as donné aux Rwandais de jouer avec nous, ton peuple, à travers cette parole. Les bossés, sambela nzambe na yo biso pe tozo sambela kono yo kela bana poto mawa po bozo beleki eleki ye ye ye